raison ezanga Karim Mokonzi na mema prince na la team batutu baebi ngana Adam Sluzolo et selon comportement maman na ba makambu ye moka ebi ba maloba loba na ba émission ngam na décider na sengi na bureau ngam na ya na ye na la team kokoti sei ngapim na olongola ah c'est là c'est un peu aux te na vande mopanzi chabo etoto je na pianga enveloppe na vande mopanzi na bonga makwa moto ayo ka mate ya l'église au moins lettre à prince ya kolongwane yango non remettre na Kisinjora dimanche l'émission pour yende responsable la famille babia onga na yebi lettre na lettre oyo et la ka kolongwa ya prince makati Kisinjora otanga na plateau na RTGA bon yeba cause yango sko yo lokola Tracy Mbelinga pro la même magique ya Glody Diasuka lokola kaka okitelinga na ndako atterrissage forcé ye na latine a même pas na carte au moni carte OK to reconnaître quand même ici na biso latine a na ngote banda latine azoka passeport mais passeport isa et ndenge pas za isuna biso te to peso passeport non ndemo pe carte soko za na biso te to ko peso te po za na komwa latine mais ye a na carte même pas. Donc pour nous, je venais le moni carte on a attaché de presse à la team. Attaché. Mais nga Karine, butu moi na imba banzimba fait rigola. So tali kaka ndengo vandika na salon otali likola ba nini na omona album ali boso ezali kolo Nicolas Mokonzi Zoumé ya liboso ezali kolo ya fait rigola. So qui balongoli réellement prince na la team pour na banzimba faire. C'est que avant qu'on va comme pas ne pas bandando longolanga pour nga ko tunaza attaché de presque na sala kuna na mataka avion na mbongo la team na kota hôpital na mbongo la team pour nga sala ming ka promotion à part promotion na attaché de presse à part qui attaché de presse pire petit awata siko yé mutako tata na carte à la team té oui mbinzembo affaire ndeba olongolelo place na nato me ko raisonner bien pour ceux qui peut linga banzembo affaire té bemba na la team c'est que mtelboso faut ba ko isilanga ke mukolo yemba mukolo nini wana e ba distraction mais bo sali oh baloba lu malisa mal jeté bobo qui ballon en mabe so qui a comme un niveau que à lire ba okende par rapport à nini soit touché par push et za mabe siko po e comme ko tout que un jour hein et za ke Karine banda kenda parazo bota zemini comme na 7 mois na sima wa manika e ko zombo wa salaire ba pieta kati bilamba kateli pa push lingala président juvénal tika ka esopane c'est na yo ki bongo non bota moi na 7 mois au faire croire si ko poto comment on a tena bota moi na 7 mois te avant na mata na poto angombe avant na mata poto ango avant na zala moi musika na tika papush na kimia mutu nyonso na bike akocha trouble ako déranger musala papush écarter quitter Glody Diasuka la mignonne la mignonne Tracy Mbelinga pro Tracy Mbelinga pro kaka quoi quitter ko révoquer ko écarter Prince Babia oyo azaki pe moko na kati ya famille ya la team Wata parce que ebele ya batu s'est posé ma question donc la plus jolie dame de Belgique Philomène Lomingo moi ça pembe pourquoi pas aussi à la joie Pichou Namado et Bibi Wali Bitalo Karine Mokonzi qu'est-ce qui est à la base c'est dit à quoi Mwana wana a quitté la team Wata. Raison au bisotozui parce que Ayemba Kinzembo lors d'une intervention dans l'émission, il a fait rigola. Oui ou non? Non, c'est faux. En fait, tu es comme une caméra toute quand on va l'okuta. So ba longo lié na la team. Pour Ayemba Kinzembo fait rigola. Putain, na qui na bani na ah. Il y a la team, a même pas na carte. Au moni carte, OK, tu reconnaître quand même ici na biso la team a na ngote. Banda la team azoka passeport. Mais passeport isa et ndenge pas za isuna biso te to peso passeport non. Ndemo pe carte soko za na biso te to ko peso te po za na komwa la team. Mais ye a na carte même pas. Donc pour nous le baquet tonton, je venais le moni carte on a attaché de presse à la team. Attaché. Mais nga Karine butu moi na imba banzimba fait rigola
so tali kaka ndenge ovandi ka na salon otali likolo banini wana omona album aliboso eza likolo Nicolas Mokonzi Zoumé ya liboso oyo eza likolo ya fait rigola ona yo kaka ba collègue nanga musupe ya latim ba ke pa na ngati ba Francis Dibaya to travailler na bango ba nani Dadi Mola to travailler ensemble ba ya Junior Kila Bax ba chef nanga Chali Rubenga ba Christian BH ba Christian Pemba ba Sylvain BH ba ze belé ba vie nanga ba Ivikote ba yaka ba membre la team ba chef nanga na ba collègue nanga ba danseuse na biso ba musicien na biso ba yaka ba Jack Love ba chanteuse na biso comprendre ba yaka ba mona ngoti ya fait rigolo na sala ba vidéo na partager na WhatsApp nanga mobimba na tia ngo na page nanga soki balongoli réellement prince na latim pour na banzembo affaire c'est que avant ko ba ko mepane benge ba bandando longolanga pour ngako tu naza attaché de presque na sala kuna na mataka avion na mbongo latim na kota hôpital na mbongo latim pour nga sala ming ka promotion à part promotion naza attaché de presse à part qui attaché de presse pire petit awata siko ye mutakuta tata na carte latim te wimbi nzembo affaire ndeba olongolelo place na nato mi ko raisonner bien pour ceux qui peut linga banzembo affaire te bemba na latim c'est que mtelboso faut ba ko isilanga ke mukolo yemba mukolo nini wana e ba distraction mais bo sali baloba lu malisa mal jeté bobo ki ballon mabe mais bato ba ko landa biso non bato ba landa biso ba sabana mikiete zela bazaba mikiete ba yebike Karim Mokonzi ba ba biso ba yebike Karim na sala ba vidéo ya banzembo affaire tous les jours donc écoute na lobby bobi mais oui biso peut to kanse bongo vraie raison ezanga Karim Mokonzi na mema prince na la team batutu ba yebi ngana Adams Luzolo et selon comportement maman na ba makambu ye moka yebi ba maloba loba na ba émission ngam na décider na sengi na bureau ngam na ya na ye na la team kokoti sei ngapim na olongola zila c'est un peu aux te na vanda mopanzi chabo toto je na pia enveloppe na vanda mopanzi na bonga makwa moto ayo ka mate ya l'église au moins lettre à prince ya rolongwane yango non remettre on a Kisinjora dimanche l'émission pour y être responsable la famille babia onga na yebi lettre na lettre oyo et la que ça kolongwa ya prince makati Kisinjora autant na plateau na RTGA bon yeba cause yango sko yo lokola Tracy Mbelinga pro la même magique ya Glody Diasuka lokola kaka o kitelinga na ndako atterrissage forcé wa mtali boso yo zo secret lettre za Karine, pourquoi tu as fait ça? Par mon chef Chali Rubenga. Mais pourquoi tu as fait ça? Na assigné ngo na kombo ya Latim Wata. Eza na makambo na Latim Wata na mususu comme na pas Papouche te. Papouche aza président to elaki ka makambo ya musique ezangi bo esali bo. Net ba makambo eza ya niveau na été. Et koko comme même pas epa na yeso Papouche azwa prince c'est parce que Bison Adam sto stressé à mon que tu sais si qu'on peut pas pousser na tuni nga raison ninité au sengi balongo la prince so tuni nga pe na lobane pour na comportement pour na oyebi se kanga bi pas push a lire maman na zo finga pe koko sela makam no linga te lo ba finga pour mutu e chofinga est-ce que pour nga mo finga nga Karim Mokonzi nga de c'est banga mais si ko yo que so qui a comme na niveau que a lire ba okende par rapport à nini soit touché par push ezama be siko pour e comme akutu te que un jour ezake Karim banda kenda parazo bota zemini comme na 7 mois na sima wa manika eke ozombo wa salaire ba pieta kati bilamba kateli papush lingala président juvénal tika ka esopane c'est na yo kibongo non bota moi na 7 mois au faire croire si ko poto comment na tena bota moi na 7 mois te avant na mata na poto ango avant na mata poto ango avant na zala moi musika na tika papush na kimia mutu nyonso na yebi ke akocha trouble ako déranger musala papush écarter quitter ngam na senga ki faire croire biso peke ba absence na ye o ezaki ya koyemba ko mona na te ezaki yo te so erizanga okite na lobinga boka so ezaki nga na wanga wana ezaki membanga nga yemba na ngate na nga chanteuse te na musicien te so ezaki nga na loba tonton juvénal nga mais on a loba que na bana monde entier boy ba ke héritier wa ta faire rigole la même morale prévenu que héritier wa ta na conférence de presse né à lobela Olympia héritier wa ta et héritier wa ta biso ke za na musicien moko o banda ya zali héritier ba discuter te ana ba souvenir amala ma faire rigole
ndo moni ketina azaka na faire rigola na kana héritier siko soki ezaki ndenga na kana héritier bato bamona nga ngana yo kanzambe bato bamona nga kuna papushi yake place wana bato bakeka mibale mais papusha miminga siko imagine que so azopekisa bato bayemba banzembo afere papusha mona nga na bafoto na fere nga na Jésus de Nias faire rigola esi toya ndiai paper voyo tika nga na ndiai karina tuka paper vetika nga na ndiai papusha na ndiai paper ve na volant na voiture nga na ye siko mutu abongo to bengi pe to kompe na ndiai papouche to na paper ve aliba papouche antibi ko te zo téléphone na passer pe basololi paper va benga papouche allo boss habite yo ne bosso boss nde yo on comprend tasko bat basola ya ba niveau abongo osko benga basala bakina beso ba créer moi trouble moni po eloni ba comprendre que to lobi Karina lesbienne na madame to kanse bon kabona senti esimbité to lobi ke Karine ndumba boy parce que obi bien makambongo Karine on ba benga ndumba na ba teka été ne ba misana teka kisi kimbiri kisi nga so ba teka nga boloba nga na ba teka nga temena na fimo ya ndumba c'est que kindumba na ngala sala ngo ya bolingo donc je préfère pour non na balité mais jamais na matza lokolo loboko $50 tenda kuna c'est trop cher hein? Merci à mon boss hein Junior Mawete bon Junior Mawete abila barol mikolo fininga nga bien nga na bongo se kandeli makasi mais mikolo il faut que même fond la boss cible na yo ke baba jogo baza tonton JV Junior Kaba omoni toté mama kasi OK tonton JV omoni Junior Kabananga okosha motema chimendio azan na joueur moko za complexité avant de payer boazu ba mbongo na nginjo habité mboka consommant congolais abala chimendio mais ce que ça na ba joueur ba complexé ya ka ce soit ba li métis vie bonga to soki be métis makambo to komi wana chanson mbemba kitikwala ya niveau mikolo mingi to beta masolo ya Fabrice Mbimba jogo mo ya kata kalo kwa vie dingwe on comprend que kayana obi et ça m'a tant comme Nathan ya Fabrice Mbimba ya kata suki atiki on kwa vie dingwe sko ba tente azambangu yeso azibalo ziaziana zo ballon mo de Fabrice Mbimba sala ngoiza ballon oko beta ballon même ata Willy Mouchen na Chims Kabengele ba ko kamwa mama ya Willy Mouchen code mondial na bukani na pa ina diva toto je venais na bukana Fabrice Mbimba asala ballon boy yo Alexis na foutaise c'est so fouter na foutaise des ballons cible na yo eza Prince Babioza obieza mama na ye bon mi balé innocent moi na bato akoloka o soka zaki innocent maman peut aki innocente c'est quelqu'un pianenga longa maman musalate et quoi apprendre bango parce que maman na ye ngana bande ko PC conseil tia zoko ça bate pas Karine na kenda même pas 5 fois tia za kananda kuna ngaba bando mo ba vidéo ba to pe ba compter ba nombre 2 fois et loko les andenge na bino so bozana ba bobaluki bo fingi neti ba biso bo ba ko fingi so en bisoté o koko bando finga ngami konya so tandanga lokwa likaibu yo mtu yeba mais sikoyo ngana ko lingate o matana muto azali ko na ngatala ndenga za na ko lingate o matalikolo ya goga non lingate sko poto ko manate ba mtamaela mona mabe na musika merci beaucoup non lingate concert mo bezala batiki mo na voyage oyo manqué ba to fingi ba to te enveloppe. Il y a bien Jora. Non, pas ça responsable la famille. Non, téléphone pas ça oncle. Na kena mo tenozo simba na ebelo no sala. Oncle nani oncle na bango États-Unis côté pas pour chapia mbonga cotisation voilà non. So na pie vient Jora tena pia oncle vie Ize. Il faut y a qui pour na 3 ans babia. Vie Ize bola. Pour mbonga cotisation ya matanga babia. Pas pour chapia ça na vie Ize bola. Oblige yo fo osambela ka nzambe makasi. Combattante. Wana ba mpoka mutu ba kolela yo na ba tombo na ba cimetière. On a un problème na vie hein. Wana kutu eza elo côté na sara plus que wana. Et blanc qui. Alors qu'est-ce que les gens peuvent retenir que Olongolinde Prince Babia Nalati pour na manque ya respect na lokuta avant na bande de koloba avant na ki Atlanta. Na ndé koloba ba manque ba respect oyo. Moi non zo suspension. Et biso ndenge to yebi na ndenge to kola malgré to ba teti to yebi ke so ba pienga suspension Alexis na kangana nga munoko na vanda ka na tala mukolo ba olembisa mutema poso ka kanga ki ata munoko so zaki na omikitisa o bible lobi l'humilité précède la gloire so zaki na omikitisa onoko la peine la mukike nga mona yesu pa push te a mon éthique pas push
Po papouche mikolo abenga bébé de papouche, to abenga bébé éternel. Naza bébé ne ya vie mobimba. Bébé papouche. Oh, Kim Sani, pour tout on a libéré, pour pas tout on a libéré scène. Ça c'est bon. Ah? Ça c'est bien. Oh mon, c'est quand la pas moi. Nous autres l'été, pardon. Oh moi c'est quand la les papouche aboui. Arrête semaine prochaine. Comprends? Mais yo si comme appelle sur suspension, yo ngo salon de yo babia. Prince oza babia tel va gel show. Babia nde ya sango ya babia bakobelela na monde yo za babia te ozo luka o manke batu po o sepelisa batu mo or ko zo batike o baby si carrière orchestre nini rokende o ye prince okende lelo leader ozonze mone ya 6 makasi loko ABM qui est ye moko yembi te ponze mo BM nde yango mte fungola album. Parce que le leader nous avons fait un fonds l'album il y a succès après ce micro na yé à sans fil. Entre temps ba chef no ba Zawana ba Diego ba Oliviera ba Mishka ba Cédric ba Zana ba ça la micro singa yo ba peso sans fil ya président ba Benzio na katikati. Président au peso makam. Orchestre ni OK bon salle. Ba kozwa lelo ba salle en au moins 1 mois 2 mois ba comprendre. Ba ko bois qui c'est et biso on n'a pas le temps on est ba distraction. Il fallait qu'il y ait un mois dans un ami qui te que ah ba lobi na ça question na la team te ah na salle nini. Ko ta lettre na bureau, ay bi bureau des arts. Na salle lo te lo salle lo te vandana. To ba to na kanda pesila kanda sila te papush ba limise ozongeli boulot. Mais na ba propre ba makambo azolo ba wana. Ba to ba otindo. Baza na bango ba chanteur te ba na ba orchestre te baza ta na relation te. Pour bateau ba otinda finga so bagata na relation mission malunga mais ba memi kunat nga ernando zala na ina zo bise yemba bwe zo casquette lata sala bwe na ki na relation papouche pe na pesa musa. Merci beaucoup. Et lokola ya ndimi abebi sane carrière na il faut ba que carrière eza via muto chanson zwaki na yebi soute na orchestre msuto okozwa ngo lisu yeba ke lelo ata ba fan ba leli to zong so la team ata biso yo stolele papouche ndimi ozonga ko kantate ke ozanonda za kino liboso poto zabatu to komi dia ba garde tebi dia ke yeso alongwa bungaka donc to linga to benga ekoza ya mabe ya malo to benga ndo ba mbati nyoso to na ba kantate to je vais skizenga o comprendre donc pour nanga la famille continue, toi on a biso ka famille malgré na musala to kabani mais toza na biso famille ba tuno balanda yo ba weekend ya malamu ouais ba weekend na malamu na vie na ngai Gocho mascotte lisusu un grand merci na parce que mon conduit Rodrigue Kantouf ba joyeux anniversaire na Adeline Panzo top modèle ba joyeux anniversaire na Bosan pe souté Christelle Mouchi à la mauvaise compagnie ma présidente na biso ya Olga Moté Madadi et surtout que na Bosan pété Polimbongo kitoko pe taille pe nyonso Polingo Kitoko peta ipenyoso équipe nationale Mumba na ngabon mingi un grand merci à toi mon président biso to ka ya mba moninga na noir non to ka na système non na day to lela ya biso mosali ya nzambe o nzamba pambola biso à travers ye nzamba utiliser puissamment pour tous à la béni donc voilà c'était Karine Mokonzi la baronne merci na bato tout balandi biso ba tout balana confiance c'est juste pour comprendre que quand l'oiseau est vivant il mange les fourmis, mais quand il est mère, ce sont les fourmis qui le mangent. Donc, les circonstances peuvent changer à un moment à l'autre. Raison pour laquelle il ne faut pas mépriser quelqu'un durant votre vie, car on ne sait jamais à qui l'étoile brillera demain. Rankid Nayo, Kozanga maîtrise Nayo, l'icolo il y a 10 francs, il y a 20 francs, il y a 30 francs mon roboba pèsera yo quelque part pour n'avoir ça la compte à rendre dans mon tel la télévision il y a un des meni au lelo il y a baby c'est la moi Nayo carrière na maternité moi c'est vierge azanarate tokomina suka nous disons merci na binotu oyo bolanda kibiso merci à toi Junior Molenge ni Raïr Pakav Bibio Alibitalo. Nous disons un grand merci à celui qu'on appelle Solange Sompa depuis quelque part ou à nos cas maman. Nous disons un grand merci à celui qu'on appelle Maître Nathalie Dembokabeya. Mesdames et messieurs, retenez très bien. Ah, retenez la plus jolie dame de Bruxelles, Philomène Lomingo, moi ça Pembe. Kindoki, Kibokeke, Kibopra, Maman Emeris, Nico Mokonzi, les capitaines et ce. De tous les capitaines. Je rappelle qu'on a notre tendresse. Ah, attends, je vais. Les annoncer. Et Céline.
tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne hey. La mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro Kaka